J'espère que vous allez bien. Nazali kitoko nga wana le vieux père na bino Elom si signature. Okoti o liker vidéo, o partager vidéo ndenge masolo ekendaka awa chez le vieux père Eloms. Bino moko boyebi masolo ndenge nini ezokende internet eza kitoko mikolo oyo mpo makambo ezopesemela deja. Nalobaka deja idéologie ke bato ebele bakotubela, ekoma na ngonga moko bato bakotubela mpo verite babundaka na verite te. Verite eza teti eh? Verite ata owangani oto osali ndenge nini, ye etelemi mpo ye ayebi kazoloba verite. E okoki kobundisa verite te, bokoki kosala mankiona, bosali bacomplot. Soki boza toujours na makanisi ya mabe ya un jour bokoya kosenga fuka makala liboso ya verite. Ndenge masolo ezali ah, bino moko bomoni ase tous ces derniers temps bato ebele bazo kobongwana eza nini u arena ovo arena eza nini bato nyonso na Kinshasa balingi bayaka poto na nzela ya miziki ya Fally ou bien ezali vraiment baza kobongwana mpo na relation, babebisi relation bamusicien kuna mpe ezali ke opesi mbwa mbwa boyi. Werrason asiliki basimbi ye te, JB Mpiana asiliki basimbi ye te, Koffi Olomide asiliki basimbi ye te, mutu nyonso azosilika. Mais problème nini nini ezopesa bango kanda? Ok, otoye kote ya bajournaliste ndenge moko, bajournaliste bakomi kopete les plombs, bazoyoka na esu te na bato na bango. Donc il y a quoi en fait? Mais biso tozo comprendre le vieux père déjà po idéologie ngai nayebisaka bino ke idéologie nde ezalaka awa. Takos nakotikela bino Charlie Prince, bolanda boyoka ndenge nini bakamata nini na bagaulois. Ye azo préféré nakóma na ye warrior, bawarrior mpe bino bolobi nini? Bopesa nga réponse soki ndenge nini ngai moko le vieux père nakoyamba yo bien koma. Bon, toke, il était une fois. Je préfère mille fois kovanda ba warrior ke bino, bien ke naza mpe warrior te, nakotikala mpe kokóma warrior te mpo bawana bino mpe kaka ndenge moko. Mais na préféré bango parce que batiaka mwa mayele likolo ya buzoba na bango. Ils mettent un peu de l'intelligence sur buzoba na bango. Omona ke les gens qui ont fait des choses pour eux bakaka na mwa ndenge moko bakotraite bango, baza na ingratitude ya makasi lokola ya bino te. D'abord un nakotikala kozala kosala pas musicien moko te, natikala mpe jamais kosala. Ok, on a fait ce qu'on a pu et puis voilà, esili nango, esili, l'aventure s'est arrêtée, c'est bon, on s'arrête là. Je ne suis ni warrior, je n'ai jamais été gaulois, je suis moi, mon nom pèse et puis naza fier ya kozala Charlie Prince na nsima ya mutu te. Nazala ngai mpo na mutu na ngai, mpo na mosala. Que tu le mérites ou pas, l'essentiel, le cas d'opération canapé na butu na moi nsima nango ye. Ok, alors botikaka baventure wana pampamba na bosala bavie nango nde bosala yango wana. Ya naozela bino basale blague na mpona bato bosala mpa na bango, nga basalisa nga baje wana te. Nayebisi bino encore une fois, si vous continuez, je vais viser la tête. Moto aza na niveau na nga mpa na bino naza te, namona moto akolanda te. Bokokoma bajournaliste forcé, bokoma kosala balive tous les jours croyant soutenir l'artiste, mais bokolela na suka nango, vous allez pleurer, ocomprendre? Bokolela, bocontinue kaka, bocontinue, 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 naozela bino, bocontinue. So oyo ezalaka ebaluki awa, bokolukanga na butu, bokolukanga na parquet te, mpo na parquet moto akokanga ya te, na justice moto akokanga ya te. Nayebisi bino kaka bongo, nayebisa bato mosusu ke non, je sais comment kotombola mpe kokita. Batiaka tembele oyo tosuki nango wapi? Etikali bino loka bomona nga nakona bokomisi nga ennemi na bino. Bokolela na monoko ya mboka, bino bokolela mpena, boleli ti oyo bokomoluka bomena senga eza moke. Mutu boza na posa na ye te, ake na ye, aza na posa na bino mpe te, aza na contrat na bino te, aa mpe na eloko na bino moko naza nango mpe te. Mais laissez-moi faire ma vie tranquillement, où est votre problème? Pourquoi vous vous opesanga importance makasi boye? Qui suis-je? Qui suis-je? Naozela bino boyebisa moto na bino, ayebisi bino na groupe na bino bazoba wana ke naza mpenza awa, nazozela bino, naobouge te, naozela bino. Sikoyo boya bobengana, yebisa bango toyebi. Je suis au courant parce que na groupe